nzambe soki toyebaka buya papa na biso mele biso nde tokokonza mokili oyo bana notre père soki toyebaka buya ya El Shaddai mele biso nde tokokonza mabele oyo elongaka mokili mokili na bozwi na yango babotisi wana lokola babotisi wana bazalaki kobanga nzambe asalaki bango malamu apesi bango bana mingi bongo ba Israelite bakomaki lisusu ebele pe makasi penza kasi mokonzi monene ya Egypte apesi mitindo na bato na ye nyonso te mwana mobali nyonso oyo basi ya ba Hébreu bakobota bomwaka ye na ebale Nil kasi batika bana basi ezali kambo lo bana ezali kambo alo mama ezali kambo chapitre 2 tozwi tobandi na premier verset moto moko ya libota ya Levi abalaki mwana mwasi moko na kati ya libota na ye mwasi yango abotaki mwana mobali amoni te mwana azali kitoko pe abombaki ye basanza misato lokola akokaki lisusu kobomba mwana na ye mikolo mingi te akamati kitunga moko oyo basalaka na banzete ya papyrus pe apakoli yango goudron po ekota mai te. Quand la femme s'élève, même quand le roi part, moi si à côté telema, moi si à la moli mon ensemble, abanga kamaloba ya batute mais abanga kamaloba ensemble to le bien mais. Atie mwana kuna bongo akei kotika ye na kati ya matiti oyo ezalaka pembeni ya ebale Nil. Mwana yango bongo kulutu na ye ya mwasi atelemaki mwa mosika pona kotala soki likambo nini ekokweyela ye. Sima ya mwantango moke mwana mwasi ya mokonzi monene ya Egypte akei kosokola nzoto na ebale. Basali na ye ya basi bazalaki kotambola na pembeni tango amoni kitunga na kati ya matiti atindi mosali moko akende kokamata yango afungoli kitunga pe amoni mwana mobali azali kolela ayokeli ye mawa pe alobi oyo azali mama oyo azali kaka mwana ya ba Hébreu nzoka nde kulutu ya mwana yango akei kopusana pe atuni mwana ya mokonzi monene ya Egypte olingi nakende kobengela yo mwasi moko ya ba Hébreu po apesaka ye mabele azongisi kende mwana mwasi yango akei kobenga bobele mama na ye. Quand la femme s'élève ata ose retrouver likolo ya mai ata batie na katikati ya mai soki mama otelemi na katikati ya mai nzambe azalaka kuna akozala na contrôle azongisi kende mwana mwasi yango akei kobenga bobele mama na ye mwana ya mokonzi monene alobi na ye kamata mwana oyo bokolela ngai ye bongo na kofuta yo mama wana akamati mwana pe abandi kobokola ye tobeteli maloba na nzambe maboko makasi. Amen. Est-ce que ça sirve maboko oyo beti eko permettre yo olanda mate ya bien?
qui ébélé la carte ya mboka Égypte. Bongo ekomaki na mokonzi moko bayaki ko remplacer mokonzi oyo azalaki na période ya Joseph. Mokonzi ayaki ko remplacer mokonzi oyo azalaki na ntango ya Joseph. Mokonzi yango ayebaka bana Israël te, ayebaka pe Joseph te. Mais kokoma komi mokonzi a remarqué que na kati ya Égypte eza na race moko boye bazo dominer bakolombo. Eza na race moko baza epele koleka bakolombo. Eza na race moko baza makasi koleka bakolombo. Yango Bible lobi na biso esika batambela bino eniati epesameli bino. Bana Israël bazalaki na mboka bapaya esika bakeleki na bohumbu. Bento kage mabele ya bohumbu wana epesamelaki bana Israël. Wana ayokozwa likanisi abengi batu na ye alobi totia misu epa ya bana Israël opo ndenge batoyela c'est dangereux de peur que mukolo mosusu banguna bakola na mboka na biso baya ko combattre biso peuple o du fait que baza ebele pe baza makasi bakokotela ba ennemi na biso bakobundisa biso pe bango bakobima pe baokei na bango. Alors to empêcher bango Bible le dit ba ko pesa bana Israël misala makasi ko balelisa bango to leki. Asuka ki wana te motema ne balaka ko tungisama. Motema na yezanga ki kaka kimia. Batango neza ko mona ka bana Israël motema na ye kimia te. Yango na ko yebisa mama moko. Dana zolo baka mama. Frère ko longwa te papa ko mi longola te. Na lobi na poko le lobi sanu toza basi liboso ya Yesu. Tozolo bande mo bali nde kutazolo bana mwasi moko. Alors Bible lobi na biso Dela badai ko loba ete esape na mabota na biso makambo elekela ki bana Israël esala makapel lelo na mabota na biso pe na bavina biso. Ezala mutu mosusu alingaka yo te sans cause. Asepelaka na yo te na likambo te. Ozwe eloko na ye te, oyiba eloko na ye te, oliape biloko na ye te, oyebi kutu kitenda kuna ye te, ata kutu lide ya chambre na yo oyebi te, me alengaka yo te, asepelaka na yo te, susi na ye ayoka sango ke yo na woke kumuna, nengo bimaki ozonga te. Me pokwa lelo eza na mwasi moko atele. Pokwa lelo na monimo motata alinga pesa makate pa mwasi moko atele. Yango na ye koyebisa yo. Makabuka wana oye nyoko la ko tunisa motema na yo. Obi tuna kaya monga ipetanga na sala ni batu balinga ngate. Eza problème tie po sala bango likambu. Mais zaka pona o bazo mona ka pana yo. Yango nde koma ni bakupo na bango to lobi amen. Roi abengi batu na ye. Yebisi bango ali ko pesa bango misala makasi. Asuki wana te. Aketi na ba hôpitaux ya Égypte. Aketi na ba maternité. Alors il prie d'Asuka et ça quand on a tourné dans soit plus prendre la solution du Kamogo. À quelle maternité a coûté na massage femme. Bacho babotisa. Dans a coûté na massage femme, a yebisi bango. Tant on se pose botisa. Oya zoloba azawa. Oya zoloba aza président de la République net biso na tango na biso. Azoloba na bato bazo botisa. Tango bazo botisa, ba femme des Hébreux. Égypte vota la terre. Égypte kuna problème ezate. Yango mona ka problème ya kaka mingi pana yo. À cause ya étoile oyo zanango. À cause ya grâce oyo zanango. Omona ka moninga ya amena kabina ya azakana ba problème te. Maman, bamba kaka libanga na nzinda na mbuma oyo za kotela. Oyo za kotela te bataka ngoka te. Ebeti sa koma bakute tumsaka motema na yo te. Tango nyoka za la combattre ba bundisaka yo. Rassure-toi que vous allez le panza pekati. Ce qui est à moi la moitié boutique qui a vivre là, ce qui est à moi la mobile bobo maye. Ce qui est à moi la mobile basa nini? Ce qui est à moi la mobile basa nini? Eza na mabota ebele. Batia ni peko. Kena ni bota wana mala ni bali bakobo ngate. Ni bali ni bota wana bakoza na batamalamu te. Bakoza misala malonga te. Bango vina bango bakosala misala son. Ezala misala mususu bien aimé et humilier ka mutu. Misala mususu be baka son na bamo ya mutu. Ya monde misala o batikela pa babati
batikela bana mibale libota na yo bana bana mibale libota oyo batikela binota musu bat kota na kati mani sala boko sala kate bakanga bango mabota eza mabota mususu bana mibale bango bakoki kokende na mariage te bango misala bango kokende ko zemisa kaka bana basi bazeni batiaka bazeni ni bati babotela bango bana mais mwana mobali aza permité ya kozwa mwasi bakende na yeti na libala mais na yo ko déclarer pour moi si mon quartier est mi pour yo telemi na poko la lelo loi nyonso bango batia loi nyonso oyo panye tia loi oyo quartier tia loi oyo abeni na bile tia loi oyo lopango na bile tia lelo ezokokwela onode bana basi oyo babandaki kobotisa basali femme oyo bakutanaki na bango bazalaki mibale moko kombo na ye chiffre kapesi kombo na bango ozolema zele eza mpe kombo chiffre ya mibale kombo ezalaki pia fwa pia na biso te po fwa pia nasoza mobali wana bazalaki bamama mpo lelo bakopeki basu te badie meransia mibali mpe ya basi mpe bazali alors bana basi oyo mibele lebi na biso babandaki kobanga nzala balobi makambo walobi biso ndenge tozobotisa basi oyo tomo makabana mibale ekosimba te biso tokokoka kosala makambo te mpe tokosala ngo te bayebisi mokonzi te me bayoki mokonzi abaluka te na ye me bamama oyo bible elobi ntango bazokotisa basi baprotegeaki bana batelemelaki liwa oyo roi alingaki akotisa na bomoi ya bana mibali tolobi amen yango na ye koyebiso mama liwa oyo wuneli na famille bino chaque année bino bakufelaka bana mibali bozalaka na ekili bosimbaka bana mibali te na famille na bino bobotana bino bana mibali bana basi eza ya bino me ya mibali boza na droit ya kosimba bana mibali te me na pokwa lelo na ye koyebisa motu moko na yo moto aza na esika oyo na yo moto aza kokanga na mosika soki na libota na bino na famille na bino balobaki ya bino bakosimba bana mibali te mpo yo oza yo okanga na mosika je déclare lokola mama mpo mwasi etelemi na ye koyebisa yo mobeko wana pokwa na lelo ezokwea onode bamama oyo bafama coucheuse bakweyisaki mobeko ya mokonzi waza comprendre ke makambo alobaki ezosala mabongo te azomona kaka bafemme des épreuves na bana na bango bibali azocomprendre te mais qu'est-ce qui se passe bible elobi ake kokutana na bafemme des épreuves oyo apardon ake kokutana na bacoucheuse oyo alobi mais mpo andiki bosala bo makambo na esengi botosango te ndeni bango mpe basechape balobi te bokonzi eza biso te problème eza na bafemme des épreuves bango baza makasi mpe babotaka te lokola baegyptien nde babota bango babotaka ti azoyena mpasi na ye ti azobenga yo akoucheuse ya kobotisa ye yesi abimisi mwana esi abimisi mwana bakokani na biso te wa afandi kimia alobi fona changer système oyebi banguna na biso ntango nyonso batielaka biso bapiège soki batie motambo oyo bamone simbe na bango bakosutuka mokolo mosusu piège wana ekatani bamonake piège wana ekomini ye sans effet bamonake motambo bango ezokanga lisusu te bakochange système ekozala change me na ye koyebisa yo kobanga te parce que nzambe abiso toyei na poko na lelo aza nzambe abamiti système soki bango bakochange basystème me nzambe na biso aza nzambe ya bamiti aza nzambe ya bamiti akochange système a changé système alobi basi oyo namoni bazobanga bazokoka te tika na yebisa oyebi bamama oyo bariskaki vi na bango quand la femme se lève andimaka riske mwasi oyo etelemi abangaka te mwasi oyo etelemi abangaka baloba bakoko baloba te mwasi oyo etelemi abangaka makambo bachef de bango baloba te oyo mutu alobi nzambe alongolaka alobi mutu alongolaka ngo azali soki nzambe alobi eloba ezalaka oui et amen ce qui est écrit est écrit oyo ekomama na vi na yo etikala bongo wa a changé système alobi abengi bato na ye lisusu ayebisi bango alobi bino boza banketer nanga bobana kotambola bisika nyonso bokomona bana ya baebreu mibali bozwaka batala bien aimé
alobi bozwaka bana mibali mais bana bati botika bango bavivre botika bango bavivre et puis diable soki azwi parti atiki parti wana kokanisa te atika yango ka po elenikaka te akotika yango na position mabe atiki bana bati boyebika bana bati baokesalaki ntumba na bango mais bana mibali bango nde basimbaka famille bango nde basalaka fierté ya famille toute famille ozala bana mibali babangaka yango oyoki na bie te famille nyonso ezalaka na bana mibali babangaka yango po bayelikesaki bitumba ya bana mibali bazali baokunda naye koyebisa mpe naye kodeklare lokola mwasi mpe lokola mama atemi na pompa lelo mopeko nyonso oyo etiama enverti de l'autorité naye koyebisa yango ekwei onone tika banoko baloba tika tete mwasi aloba tika bapupola baputa basaka yo mais ezala mokontinue kotelema moto asuka ezalaki na mokolo moko mokonzi atelemaki ezalaki na mokolo oyo ye alukaki arelie mais ezalaki na mokolo nzambe atelemaki na nzambe ya israele mama yo osalaka ozosala baje eza te yo nde batelemisi na kati ya libota na yo eza te yo nde nzambe azaluka na poko ya lelo c'est toi que le Seigneur cherche yo nzambe azaluka na poko ya lelo nzambe azatala nzambe soki aza na posa akangola une multitude de personnes akoleka kaka na nzela mutu moko nzambe azalaka na kati ya bikelemo na ye nyonso na lobi lisusu nzambe ye moko aza na kati ya bikelemo na ye na kati ya ata lelo bakoki kozwa yo balobi baza na posa na yo te baza na posa kimia na yo te baza na posa esengo na yo te balobi bavandisa yo likolo ya mai mpo ozinda mais laisse-moi te dire bakotia likolo ya ebale po ebalemela yo na kati ya mai nzambe azali mokolo wana Jonas bamwakaka ye na mai alobi trouble yo ekoti na kati ya bato eza ngai Jonas batuni yo ningi siko tosala nini alobi bobwakangaka na mai nzokande nzambe azalaki na contrôle ya maloba ya Jonas nzambe ye moko atiaki maloba alobi yebisa bango babwako na mai mpo na katikati ya mai solution nini bakoki kozwa mpo asi babebisaki leza nyonso baperdre leza nyonso bakokaki na kosala lisu eloko te nzambe a inspiré Jonas ngana lobaka ezalaka inspiration ya nzambe nzambe ainspiré alobi yebisa bango babwako na mai bazwi Jonas babwaki ye na mai mpona bacommerçant balobaki akende kokufa abebisi bacommerce na biso akomisi biso babola mibungu na biso ekufi ye bakende kokufa kaka ndenge yo mpe balakelaka yo kende kokufa kaka ndenge obinola ozonga te ata mutuke tuta yo ata soki nini yango okuta na likama ya mabe ata soki babandi bakutana na nzela baboma yo tikala yebisa yo na katikati ya mai ntango wa azolobake babwaka bana mibali na kati ya ebale wa bosalaki ke na kati ya mai nzambe azalaka nzambe agera Jonas na kati ya mai nzambe ye moko aza Jonas alokaliza Jonas kota akeleki kokwe azwa ye afongola kuloka bisi ye moko akotie na kati ya mai alobi na pombi ye pombana mama telema pomba libota na yo ndenge nzambe bomba Jonas ndenge mpe nzambe bomba libota na yo problème na yo ezali telema problème na yo ezali telema Jonas abandaki kohésiter pour na kotelema po batindaki ye misie epai na nzambe mais azo kohésiter pour na kotelema mais ntango azwi solution azwi décision ya kotelema nzambe asécurise Jonas ti tozosalama ti makambo ezosalama Moïse abotamaka nano te na chapitre 1er tokomi na chapitre 2 ya Exode Bible lobi mobali moko na kati ya balevi azwaki mwasi ya levi donc papa ya Moïse na mama Moïse babalani nzembe ekoti baboti mwana bebe Moïse nzokende ntango mama ya Moïse azobota Moïse mobeko oyo ezalaki en place ezalaki ke bazwaka bana mibali babwakaka bango na nini na mai mama Moïse ntango atali mwana kitoko abotaki atali bebe na ye kitoko alobi na perdre kaka mwana oyo abi jamais mpona mwana na ngai kokufa te na kotelema mpona mwana na ngai mwana na ngai kokufa te na kotelema mama Moïse alobi azwi mwana na ye abombi ye pendant 3 mois au fur et à mesure azobombaka mwana mpa azokende kokola amoni ke mwana wana akomi na bariske Bible elobi azwi kitunga
atie bilamba na kati azwi goudron ndenge batangi biso na lingala atie goudron pembeni mpona koprotéger mwana. Bien aimé, quand la femme se lève, moi si alongolaka même liwa na kati ya libota, même liwa esekuwaka bino chaque mois, liwa esekuwaka bino chaque année. Quand tu te lèves, bien aimé, nayo koyebisa yo liwa ekozala susu na nguya te, liwa ekozala susu na makasi te. Maman ya Moïse a protégé Moïse. Bible le dit azuye akeko tiaye pembeni ya ebale. Atie na katikati ya matiti pembeni ya ebale. Et moi panyango ezoke ne kotambola kaka mopanzi ama. Bien aimé, le Seigneur est merveilleux. C'est mon égoïsme sa maman. Ko banga te ko teta. Quand la femme se lève makambo échangeaka. Blanc échangeaka. Problème na yo comment na ndeli kamba ngo munene na gote. Comment na gravité ya likambo wana te. Comment na te mais mon nzambe oyo azoko accompagner yo na kosala makambo tangeli kosala. Mon nzambe wana. Mon nzambe me komona munene likambo na oti. Panier wana ezoko kene kotambola nzambe azoko orienter panier ya Moïse. Ya bébé Moïse. Pembeni ya ebale. Ezoko kene kaka mupandi. Nzamba permettre te ke panier le kota na katikati ya mai. De peur que mwana wala tala ni atchola. Nzambe azalaka meter enseigne ya babi na biso. Nzamba za meter enseigne. Kaka tango mama ya Moïse akeko déposer Moïse. Myriam pe ya Moïse atelemi. Quand la femme se lève, bien aimé, quand la femme se lève, attends moi na oyo za na 10 ans ozo kamate ya oyo. Et là qu'on oyo ko comprendre ça là. Ah oyo kinga bieti. Et là qu'on oyo ko comprendre ça là yango. Nzambe azelo ngona yo. Myriam maman na bango tanga déposer maman zongi. Myriam abandi ko nda panye wana simasi. Abandi ko nda panye simasi. Abandi ko nda panye simasi. Ayiba eloko nini ko komela ndeko na ya mobali. Nzambe meterase alongoli mwana ya roi na ndako na bango yoki poza ko sokola ngonga ko sokola koki. Bible lobi akiti na mai na ba servante na ye abandi ko sokola tango zo sokola amoni mwa panier na katikati matiti atindi ba servante po kele ko za panier wana bake ko za baye na wepa na ye afongola boye bebe moka kitoko azolela mama oyo mwana mwasi oyo princesse oyo azui bebe wana abandi ko melisa ye na tolo na pardon azuye akenda ye na ndako na bango avant akende na ndako azui bebe wana yaya Myriam azonga kite yaya Myriam atelemaki na nzela te akependa ti atela mama telema ndima riske po opikisa libota na yo telema pe ndima riske po on se sauver telema on ndima riske po on sauver bomo ya bana na yo telema ndima riske on sauver mon badi oyo azole bisolelo bien mais yo on le la kaka pona mo badi na yo oyebi ni kamuni de sala kwa de sala la ki kuna ba femme accoucheuse et n'est pas ya Moïse mais ya maman Moïse. Elle n'aura pas maman Moïse, elle ne connaît pas Myriam. Elle n'aura pas Myriam, elle ne quittait pas la princesse, c'est pas moi, la roi Égypte. Pour la protéger moi. Pour la protéger moi, elle a une mission. Bébé, elle a une mission. Il y a qu'au Kangola, une multitude de personnes. Il y a qu'au Kangola, il y a Israël de l'ennemi. Nous avons demandé comment la Moïse bébé, mais on a comment la mission. On a dit la tête à Moïse. Nous avons perdu la mission. On a dit la liberté. Nous avons la mission. On a dit la tête à Moïse. Nous avons la mission. On a dit la mappa na yo. Nous avons la loi de tête à yo. Et Seigneur est la paix quand on a mis ma base. Et Seigneur est la paix quand on a ma base. Le problème na yo, nous avons besoin de la yo télé. Amen. Nous avons besoin de la yo télé. Myriam a quitté pas la princesse à l'obénaïe. T'as pour qui qu'on ne copie la femme des éprises pour aller comme elle là au bébé. Pour tant princesse a joué à l'obé, oyo a certainement moi n'a pas épée. Madame Moko, Myriam a bimé wana. À l'obé est-ce qu'elle a pour qui qu'on ne copie la yo maman elle moi si beaucoup a épée. Allez pour copie là moi n'a pas belle. À l'obé qu'elle copie là. Myriam a quel bang a quel copie kaka maman na bango. A quel ben kaka maman na bango aye. Mais princesse wana asolo na ye alobiso mana oyo bokole na ngai soki akoli bongo pesa kai to beteli nzambe maboko makasi beteli nzambe maboko makasi. Femme se lève, tout change. Quand la femme se lève, la
situation change. Tango moi ti atelemaka, makambo balaki kosimba te kosimba. Tango moi ti atelemaka, bien aimé, mon frère, ma soeur, maman, papa nangoza. Nzambe azoloba na yo, telema te. Nzambe alobi na yo, telema te. Telema. Telema na molimo. Telema na nzoto. Telema na makanisi. Telema na banzambe. Mwasi oyo telemi. Azama sabanga kanzambe. Ndenge ba femme accoucheuse oyo. Bazalaki bato ya kobanga nzambe. Et na sima ko protéger bana. Nzambe apambola bango. Ayoka kaba ainsi dit l'Éternel. Ayoka kaba mongo ya basali na nzambe. Quand la femme s'élève, Basio va télémaki, babikisa bébé Moïse. Bébé Moïse a la mission. Il y a quelqu'un de délivrer peuple à Israël. Bana Israël kokango la bana bango ezalaki na nzela ya Moïse. Ya wana bébé wana kokaki kokufa te. Commission na ezalaki molayi. Ya wana ko déclarer likolo ya mama moko. Likolo ya femme na poko lelo. Oko kufa te tant que mission na yo. Ola nzamba tindelo na tela mona lo sali ya moto. Makamuni na simba te. Ba maman va protéger qui liwa pour la bébé Moïse. Et loko nini pour la yo et loko nini ozo tungisa motema na yo. Et loko tungisa ki mama ya Moïse ezalaki kotia la bébé Moïse akufa kaboyi. Yo na poko lelo eloko nini ele liso. Eloko nini ezo tungisa motema na yo. Nini ezo le kanabi na yo. Nini ezo le kanabi bopita na yo. Makamuni ne yo simba te. Eloko nini kufi. Liwa tanto ezo le bela liwa eko zala kaka liwa ya nzoto te. Mais santé pe koki kokufa. Musala na yo koki pe kokufa. Bana na yo via bana na yo koki pe kokufa. Lelo bana musuto mona na bakuruna yaya. Bazana mission ya Nzambe. Ba otozo mona kala kuruna. Ba otozo mona ka. Na kiche. Bazana la mission ya Nzambe kati na bango. Kasi moyini. Le diable a telemi pe a changé bango destination. A changé bango zela. A changé bango façon de vivre. Mais na pourquoi na lelo na sengi na yo mama telema lokola mama. Telema lokola mama pour changer ma kambo de simbate. Tant ma kambo de beba mama. Comment na kamba kambo normalité. Na livre il y a Nombre chapitre 27. Bible le bin la biso da kina bana ba simoko. Bana ya Tcheloptal bazala kinita. Papa na bango akufaki. Ezalaki na mabeko pesa maki na Israël. Que soki papa a kufi et que atiki bana mibali te. Bana ya basi ata boza 50. Boza na droit ya héritage te. Bokoki ko bénéficier te na bomengo ya papa na bino. Toujours bana basi. Bakoki ko za héritage ya papa te. Pona nini po papa na banga boti bana mibali te. Bongo mukolo mususu papa Tcheloptal oyo ya kufi. Atika ki abota kika bana mitamu ya basi. Azalaki na bana mibali te. Bana mukolo mususu bavandi kimia bali siko bisa peta mutako ma bafaze. Bisa peta mutako ma batie. Pona ni papa na bisa kukia bota bana mibali te mais papa mutaka ba mengo na ye. Lelo. Tozo ko kene ko bana Moïse. Akaja likambo na biso. A remettre biso papier papa na biso. Bana basi yo Bible lobi babanga ki mobeko te. Mobeko yo batu nyonso na kati ya Israël bayeba ki keza la bongo. Mais mukolo wana bana basi o ba changer ka constitution. Oyo ezalaka établi na kati ya Israël. Bana basi o ba telemi. Bana bile na tozo ke mona Moïse. Bona ni bitata bana bitata ba menga papa na bisote. Kaka bana bana basi. Nana yesi bilo ke mona mwasi akoki ko sala eloko te. Bien aimé. Satana aluka kakaka batu oyo Nzambe atia elembo. Yebaka ke bituma na yo ezalaka kaka po ozala elembo na Nzambe. Bituma ya bina yo mamona kande elembo. Ya mwana babungisaka yo. Bana bato bakepa Moïse. Balobi Moïse, lelo kate la biso likambo na biso. Papa na biso akufaki. Ye azalaki na lisanga ya bato babandaki kofinga Nzambe te. Papa na biso akufi na masumu na ye. Akufi na mabe na ye. Donc papa na biso tozwa héritage ya papa na biso te. Bible lobi. Moïse a été consulté Nzambe. A été kotuna Nzambe. Pona likambo oyo bana Tcheloptal ba ko yebisa ye. Nzambe alobi na Moïse, les filles de Tcheloptal ont raison. To beteli Nzambe maboko makasi. Bana basi ont raison. Nzambe a pesi bango raison. Ya ko kene ko réclamer ba droit na bango. Le lenge ya libala na yo.
Et ça peut-être libala on nzamba lingelaki lolenge ya vie ozo kopene na libala na yo. Est-ce que yango nzamba a pensé ka pona yo? Lelo ozo kokende ko réclamer oh ya yo ba controla ba yiba ba pebisa au nom de bana telo telo oyo ba telema nzambe apesa bango raison. Et asuka na kopesa bango raison te. Ayebisi Moïse banda lelo mobeko wana elongwe. Parce que les alaki n'a pas la massimo comme à télémaki. Yango na yeko yebiso mama. Kopanga monene likabuti. Kopanga dire el jeton. Te o likabwa le sali. Attention ki bakoko na biso bakoko na bino. Bakufa kana likabwa. Mais yo lelo kokufa te. Lelo yo ndazo zwa. Odo simba baton pour encore donner libota na yo. Lelo nde yo nde mutozo za ma décision na kati libota. Allez-y, lève-toi. Nzamba ze lo na yo. Si Mazo ne peut pas Moïse, Nzambe azoyo kabango. Si Moïse ne peut pas que le retour Nzambe, Nzambe azala qui déjà wana. Et solution peut azala qui déjà wana. Maman, quand la femme s'élève, ce qui est dit, au moins en 2021, Nzambe amoni kolela na yo. Nzambe amoni passe à libota. Comment ni problème au que kolela na toilette. Comment ni problème que na kolela na chambre bisika ba toazala kate. On se belaka na bien baninga, mais yemo ko se belaka na bien na yote. Mais lelo quand la femme s'élève, la zone n'y va que ça n'a pas goûté dans la tombe. La zone n'y va que moi, si on connaît qu'on réclamer va bien aller. Ni niveau d'aller pour ça. N'a dit le réclamata. Dis-le. Yo so ko so mana tam sama je yo ta sale bien te. Yanga esa yanga. Ya de ko nga de ko nga. Ya kuna za ya kuna. O yanga ipe il faut qu'après réclamer wanga. Ya mona ko ni ma. Moi si mon corps côté ma poka lelo lelo nzamba zo ko faire récupérer yo yo so la yo au nom de quel matin vous êtes baye de sunga biso la loyembe ko konta biso to sambela nzamba baya ya bazali papa ya moka rosal mama ya moka rosala te na poka lelo nzamba moni de yo na poka lelo yo nde nzamba tielo boko Ndamba lobi makambo wana lelitio pe rumeli boyo tele makiti. Mais en 2021 Ndamba zo zela yo tele. Ndamba na Israël Ndamba amana iko zela kama temoka telema. Fo anongola mobeko olo esi okola kama bote mele. Bana boni bakoma kama fazer. Ba opele boni bakoma kama bitelenga na nzela. Ba papa na bakoma batika kama pangu, batika kama bituka, batika kama compte bancaire. Maintenant, quand papa va dans la liberté, bah comme il va tirer la barabara, pour passer les qui. Parce que vous savez ça qui tombe, qui dit pas ça là, pas canne kangote. À cause de ma circonstance, à cause de ma part contraire, et même bah on a ma somme. On se confie vivre on va imposer yo. Bana Téloptan, bana Israël, bah ça va imposer kabango. Mais Nzamba va cause de la cam automatique. Nzamba ça là qui déjà prêt. Il y a qu'on délivrer Israël. Il y a qu'on l'ongle à mobeko. Mais bataille cause de la cam automatique. Est-ce qu'on peut côté mana pourquoi on continue comme ça quelle vision. Il y a qu'on la Nzambe na umeli binanda. Mama viva na ndako umeli na ndako. Viva na cuisine mama. Banda komanda la kata cuisine makamba yo sibate. Mais yo tikalika kuna. Jésus. Ah umeli binanda wende mama. Banda umela na wende. Mata mupezo simba kati. Nyote za beka kaka. Zama zote la kayote. Soki yo telemi ya tani. Soki yo telemi Nzambe wana tani. Soki yo telemi Nzamba koti likamuna yo. Afi ya teloptani. Ba mama oyo. Ya ba coucheuse. Tanga telema kibona kolongo la beko kwesa. Mopeko ya mokonzi. Nzamba zala kelongo na bango. Est-ce que na 2021 on peut prendre sa décision? Le Nzambe le kolo balai ko zelanga. Ngaye na ye. Ngaye na ye. Yo Nzamba baby. Yo Nzamba la kitimota. Yo Nzamba pote. Pour akango la libota na yo. Ale kanandela na yo. Akele ko la bobola na libota. Yo Nzambe. Yo Nzambe. Bala kitimosa. Tu es merveilleux.
Seigneur attend. C'est toi que le Seigneur attend. C'est toi que le Seigneur attend. Il t'attend. Lève-toi. Lève-toi. Tellement au salle de l'ensemble. Tellement au côté de mon salle de l'ensemble. Tellement que le côté est ça, voilà. Tellement que le côté est ça, voilà. Il y a beaucoup de gens qui vont là, il y a beaucoup de la moussa va dire la gauche. La moussa va dire la droite. Lève-toi, le Seigneur nous attend. Et vous savez qu'il y a ma chanda. Alléluia. Est-ce que la porte est le qui nous a décision? Il y a côté tellement. Zamba fongoli maboko na pona koya bayo. Fongoli maboko. Est-ce que qui soit décision n'a pas parlé? Ah, ok, nous avons mis nous avons monio. Nous avons nous qui attendons malaïne la monio. Est-ce que qui soit décision? Quel est le pas pour l'ensemble de la limite pour la mongo malayo? Quel est le commande de la peine ensemble? L'ensemble merci. L'ensemble merci pour le yabinga. L'ensemble merci pour le polinga. L'ensemble merci pour le benginga. Comme ça ébélé le bikanga. Ébélé va te la kinchona. Mais yonde nzamba sélectionné. Yonde nzamba poli. Atoze okanga na mosika. Panda ko pambo la nzambe. Oya komi Seigneur maloba ol. Oya komi Seigneur maloba ol. Libère-toi. Libère ton esprit. Libère mon thème à la yo. Nzamba do de la yo telema na molimo. Telema na molimo pona ko salela nza. Telema ko mama tia mabondeli. Likambo na yo de la yo. De la yo loba. Poya sala. Adon de la yo. Hallelujah.
motema na yo eloko nini esimba te nalingi obanda kobeta maboko na yo omoni maboko na yo komisango arme ya kokende korécupere bien aimé eloko oyo eza deja maboko ya mokuna na yo akotika yo tozango na facilité ekosenga yo kozala na arme na maboko na yo mpo okombattre mpo orécupere eloko wana sikoyo banda kokanisi eloko wana likambo elekaka na famille na bino eleka na ndako na yo na libala na yo na bana na yo na vi na yo na metili na yo na mosala na yo na mosala mobali na yo ozobeta bieneme maboko na yo nde arme maboko na yo nde instrument ozobeta maboko banda kosambela mpo na likambo na yo tobondeli na kombo na yesu aleluya bondela nzambe toloka yo zala na confiance ya nzambe zala na confiance ya nzambe pour vivre avec gloire ensemble. Qui vient à Jésus, c'est qu'à voler mon ensemble et accompagner. Notre bête, il va m'en avoir. Les réalisateurs, il y a Bilaka, vous allez réalisateurs, il y a un projet na biso. Zambe to moni li sungi na yo na makambo oyo. Sika ete libota nyonso oyo eza représenté na pokwa lelo na oesika. Bamona lisungi ko ute pai na yo na kombo na Yesu. Mama oya telemi nzambe. Tika ete amona miracle nzambe na ndako na ye. Na déclarer lipamboli na yo ezala partage na biso. Na déclarer bolamu na yo et accompagner biso. Na déclarer kimia na yo na misala na biso. Na déclarer bonne santé et accompagner biso na kombo na Yesu. Totiki nzambe département ministère ya ba mama oyo na sangolu na yo nzambe. Tika ete bolamu na yo ekoba na komonana na ba programme na bango
pour na lokumu na yo. To pamboli yo mokonzi na bakonzi, pour yo zanzambe. Ensemble, partageons les bonheurs. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel dans ma vie. Oui, je suis fils du royaume, citoyen des cieux et responsable. Amen. Je vous en prie,